Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Sali na bafidèle nyonso ya Congo Check Check TV, Darling Love la Canon, mwana muluba. Okoka te obanga, obanga nga nde makambo. Ah, mobali papa mokonzi na mwasi tabala te, ana mwasi moko nga, tobunda guerre futa vioya. So ozalaka na poto, osantisa na kini, oza eloko te banda lelo ti lobi. Merci na bino nyonso bafani na nga oyo olingaka Darling Love la Canona, hein? Nasengi bino vraiment baexcuse ebele oyo ese passé na Facebook na nga, ebele babengai nga, vraiment bazalaki dessus, hein? Bo excuse nga, eza éducation tokuti na internet tellement oyo abandaki déjà kofinga nga babétise, yango nga mpe fo nafinga bêtise. Alobi na nga alleluya amen te mpo nga mpe alobi na nga alleluya te mpo nga nazongisela amen te. Afingaki ngai ya mama na ngai, yango nga mpe nazongiselaki ye ya mama na ye. Bo excuse nga vraiment, je m'en fous de basa poto balinga nga te. Nalobi yango, mwasa poto alinga nga te. Oyo wana fo momi oyo ayeba kolongola mobali ne mapuya nanu bien te, yango ye nde akolinga nga te, mpo oyo alongola mobali ne mampuya akolinga ngai. Ngai na ntina bamama Madongoma baza wana, Barita Chocolat Chaud d'Afrique baza wana. Yo oza nani? Ata olingi nga te, émission na nga te etalami na mutu moko natalami. Oza liboma, ha? Oza liboma. Soki magi na oza mutu akala, nga na mutu ya niveau na yo te. Kibombanda, kibombanda. Toujours Darling Love na émission na ye Rendez-vous des stars. Lelo na Rendez-vous des stars, hein, na meme na yambeli bino vraiment Tendresse Dibinga. Bo comprendre nga na vraiment na kanda makasi. Malheureusement awa eza place olobela oyo te, tokutana. Mais titi masoko okoki kofongola balandi nyonso ya Congo Check Check TV bamona Tendresse Dibinga oyo naza na ye lelo na plateau. Vraiment masolo eza ya kosolo ebele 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 ebele, mpo baactualité eye eye eye, tokocomprendre te eza nini. Tendresse Dibinga, bonjour. Bonjour, bonjour la canon, la patronne. Mwana moke na bangengene, en tout cas botika moto apemako. Bokipe te, bokomi liboma, ba mal à la tête. Na ye mpenza neti nga na okota yango. Mpe na esi na kota, oki na répondaki na messenger non? Na répondaki bo na privé, boso nazwi na mire na ezala bino. Tika mwana moke bato avanda na ye, tika mwana bato moke avanda na ye, amuta age no te, pardon. Ya mosu tosala guerre nga na yo. Peut-être. Merci beaucoup Tendresse Dibinga, mwana oyo ya liboso na bafani na otu oyo balingaka Tendresse Dibinga la sirène, mwana muluba. Mbote nao na bato oyo ya nga, baoyo ya ngai. So oza no ya nga te, je m'en fous, oyo elo te. So oza no ya nga te, talinga kutu te mpe elobela nga elo te. Naza oyo nga naza, et puis nakotika kozalaka oyo nga naza ebongo yo. Mais oyo balingaka nga, en tout cas nga mpe nalingaka bino grave, nalela bino ya danger. Ya danger Godefroy style ya dégâts. Aïe. Merci beaucoup Tendresse Dibinga. Makambo nini su toyoki oyo? Olongwe na guerre ya likako ya mondele, toyoki susu obeti so eloko mo boye, osali soki film ya pornographie, eza nini? Oh. Nasali film ya porno. Bataki elongi na bia bamonaki ezanga la sirène. Babeza mbala liboso te na Angola mpe deja osala yango, nayebi te, ngai nayoka na sango Angola te, okende deja Angola. Kindoki te, bazwi temps epi bazwa mosala, bazwa mosala chance toleki nango oyebi banda na botama nakoma ntango lwando nga nakoma yango te. Bakomi baoloba baoloba baobanga nga, baosalaka toujours publicité na nga et puis bocontinue koloba mabe na nga, bootindela nga nde tala bato baoya bozwa video yango ya porno nga nasalaki, botinda yango, bopartage yango ti bopartage yango mpo na ndima bino. Donc bozangi makambo ya koloba, bazangi makambo ya kosala, makambo ya koloba. Et puis oyo so bazoti baporte parole na bango, baporte parole na bango baza mpe baporte parole na nga. Soki yo ozwa temps yo porte parole, otanga kombo ya Tendresse la sirène, donc oza déjà porte parole na nga, mpo nga na otanga kombono te. Déjà bango wana soki ya porte parole. Rendez-vous des stars, vérité vérité, porte parole aza te. Moto alobaki makambo wana eza Janvier, nde oza na bakisi obebisa papa Oseya. Ye mwana na deya dossier nabaki na kogere yango pembeni, na oloba na TV te mpe nafula ye. Ye bato bazwaka bavideo, ye mwana na fazer wana bazwaka bavideo, nayebi ete nayoki bavideo toyebisinga trop. Naluki kotuna mwana ngo nde autaka nde makala, akosaka bino nde yolo. Déjà nazwi déjà fuite. Amwana makala. Mwa salite asokolela likako mundele, soki baketch batindaka tindaka ye biloko moko amutinda fare ya likako ya mundele. Yo nde akokitisa yo, so bato nyonso bazwa no baproblème, bakoka okitisa yo te, ye nde akokitisa. Kasi comme ye akanisi ndenge azotanga nkombo nanga eza bien, ndenge atangi nkombo nanga bongo, soki apense ke Héritier Watanabe akobimisa ye, soki lelo nakomisi ye place nangi kokomisa ye wana, soki akanisi Héritier Watanabe akobimisa ye na azela, kasi tozomeka na nga sikoyo, nazwa ye nanu, ye nakomisi place na ye, nakomisi wana. Bomoi nga na répondre ye bana na mike na nini, na répondre bango te, mpo baa niveau na nga te, baya moke. Nayalika mondele, nalika kwa mondele, bango wana te. Bango wana baoloba toza na ndenge tokogérer ndenge na bango. Bato bamona nga esprit mabe kala te, ngongo ebeta kala mingi te, ngingo ebeta, bandima te. Bato ebele babenga, basenga pardon na oboya, mpo ntango basali video, namoni na moto ayeko esike mpa nanga te. Tendresse limbisa bango kaka motu moko, moto asenge bango pardon, René Abiri. Ye nde abenga, akomenga na WhatsApp ya nanga, limbisa bango. Nayebi te mponi bakosala eloko oyo. Ye mpe azali na kati, ye mpe azali na kati. Ngai bisi ye, yo oyebi eloko oyo abi ya ti bantu basala biso, basala bongo te, mais basali ya Bayokana ye bongo te. Soki basali bongo, eyebi kaka bango. Yango problème nanga eza ke kala te, moto oyo akoya kaka liboso na ngai, limbisa libolo ya mama akozwa nasi na vie na bango, bakoyina nga makasi. Mpo et puis bino bato bopekisaka nga ta neti kofinga te boye na boye, ozoka nde bato wana baobotaka bamakambo. Ye mama ya likeko ya mondele na mito aza na AVC, ye bango ba AVC ya papa Océan. Si papa Océan akosente mama ya likeko ya mondele ti AVC ya mobali na AVC ya mwasi basala dio, esali AVC au carré. Ya papa Océan kutu aotambola normal, asantaka na loboko. Sikoyo ya mama ya likeko ya mondele atangaka nanu soi, monoko kaka mopanzi boye, nde monoko eza boye, nde mpe libolo ezaka. Ya mama likeko ya mondele atelemaka te, asalaka eloko moko te, avandaka esika moko wana. Kala te mama likeko ya mondele akokufa ti olavanda araisonne ndenge aluka cotisation mpona liwa mama na ye. Alinga kota makambo na ngai te, comme akoti makambo ya liwa ya mbata, comme asakanaki na liwa ya Marie Misamu, batikaki ye, amoni oyo ekomi lokola lipa te, alingi so ya kosakana susu makambo ya mbata. Na kolakisa ke mbata aza na famille ya bafofole, il y a des gens oyo baza chargé na makambo mosusu, bakoki bakendaka bajustice. Mais est ce que ngai la sirène naza chargé mpo na korépondre likako mondele na télévision? Donc yo likaka mondele, mama naza na ve soki ya susi te, nyama mwana libebi, mwana oyo tata na ye koreconnaître yo lelo, lobi akufi. Yo sibaka na libala na 12 ans, yo na kitega na sipiko fino na kitega kuna, imbécile, idiote. Ta mwana wa monoko solo, mwana mozala na mauvaise haleine. Yo omoni nasi napesa dia ordre, nabaki ya partir ya lelo, bausine tout oyo esalaka chewing-gum oyo esalaka bazoka Darling Love, bakanga yango. Bokomona soki bakopakata mbango na minoko solo. Ngai naza mwasi mabota, ngai naza mwasi ya mabota. Ngai Tendresse ya sirène, mwana ngai liboso aza age ya 18 ans, aza diplômé, a bientôt abanda université. Liboso aza age ya 18 ans, mais babi ovanda na ndako esila te na kitambo. Darling Love, yo yebi, yo leki na nga, yo olobi, yo oyebi mona seki donc. Ndako esila te ya mawa bavandisa. Ndako yango ya mawa oyo esila te, so ndako oyo esila te, ndenge batole eza te to eza lokola inachevé. No na comprendre bango te, bazwa temps, bakende kuna, bakende kovérifier su bien bien bien. Na répondre bango te, bato batala deya télé réalité na nga, bayebi vérité. Donc bakende bazwa réponse bango na télé réalité. Donc oyo alobi makambo wana, mwana oyo batie so eza comédien, banda na botama nayebi. Ye nde mpena kokitisa petit Sai, abi ye nde mpena kokitisa. Mwana yango. Azalaka pa président Sai Sai, eh? Oh non, nga nayebi kuna, nayebi bapapa Kema, nayebi bato mwana, nayebi ye kuna te. Asala film nini nayebi te na internet, film nini oyo ecartonna mwana, nayebi mwana te, ezaka babana moko boya lokoti. Kofingo ntina suka, parce que aliaka na mbongo ya Karine Mokonzi, avivaka na mbongo ya Karine Mokonzi, akolinga te yo chrétien nani boss na ye. Ok, atambolaka si likolo, oyo kana atambola likolo ti azwi odasi arépondre nga boye, mpo ayebi nga te. Mais leo na kosala bana na mibale, walai mokili emona motema mabe, mokili emona motema mabe. Omoni nga nabundaka etumba nga moko, nabanda likambo na nga nga moko, mpe nasukisa nango nga moko. Ndenge naza boye, makambo nyonso eyaka na bomoi nanga, toujours naganyaka, nanu napola te. Bato bamonaka motema mabe ana, omoni video, bato bando ozongisa yango. Walai, je gère la tombe de mon père. Bato bamona motema mabe mpo na bana na mibale. Osamba na kisi kaka nde babi wana kisi. Kasi bakocomprendre kisi yango te, mamu na osala bango, bato bakocomprendre te, bakokoloba te, baloba mpenza oyo mwana mwasi oyo mpenza ayaki na mposa boma bana oyo. Mais boyi bato nakoloba te, bavideo nde bato bakozwa. Omoni nga na répondre, mais na répondre nde oyo azotinda bango. Mwana oyo tata na ye makidi ezalaki na infection ti ye a likolo wapi? Likolo mpo banani? Député honorable. Nzambe na lola e, Nzambe, Kongo ebebi. Ah, bato kosala théâtre ko e bokomi yango bien. Bana poto batika kodokisa no mitu. Mokonzi apostule boyo, oyebi yango te. Yo mwana deja likaku aya na milieu, bato baza agere mpe bato mpo akogere kaka baninga ne banyama, akogere bamakaku na bana bamakaku na ye. Ana moto akogere te, baodistraire bato na bato bazolinga baapuye bango to baza bamakaku na bana bamakaku, un point barre. Moto aza libolo formel, moto akokota bapolitique comment? Bato kosaka na bato ko. Yango bafani na yo, moko ya bafani na yo, Rit Chocolat Chaud, Chocolat Chaud d'Afrique, oyo alobi Darling oyo aoluka yango na okota yango, kota yango yaya, mpo baoluka ndoi makambo abi na nga. Tuna nanu ye kuta abengaka kaka Dibinga, tuna Dibinga awa adversaire akomi apostule. Oyebi ke baniveau déjà se mati, bakoki mpe kolimwisa o boye. Balimwisa nga, amati na ana kini ati aza nul, aza zéro, aza eloko te, aza mokinza. Ozomona aza tonneau vide, aza na eloko moko te kosala. Alobaka nini? Nakokangisa Vincent, nakobeta Vincent, mpo kobeta Vincent nakende nyama ngwaku mazozo, soki ya zozo, soki zozo lokolo kilo yo ngwaku. Okena omemi, okena wata awa na Kenya, bakimi na cachot 4 jours na cachot. Yo zozo likolo kilo, yo moko ngwaku. Boke na États-Unis awa, kokita na kokita, bakangi bino tiva chez Papouche, nyama zozo de ngwaku ya misato. Obotaka te. Nga na mwasi mabota, naza mwasi mabota. Mwana nga aza na 18 ans, ya mibale aza na 11 ans. Na mwasi mabota ya ntongo do so mpe lelo nazwa zemi kaka mpa na kozwa zemi yo olongola zemi ya jeki ya 8 mois ti basala système ya Théobald imbécile. Babeti otonga mpo mwana akufa na libumu, akufi mwana polio na libumu. Balongola batrompe nyonso, balongola yango, anémique, nyama imbécile ss. Yo otema nanga, otema nanga ne soko partout na mona obeta o mboka na oloba nobo ata après mila na obeta o. Ya stafaka yo kota. Soki astafaka na mapata ndenge na kokóma te, mais soki astafaka partout na okóma mpe nakómaka. Soki nalingaka bavie ya kozala na bamusicien te, nanga ozala mpo nasala yango trop na vie navanda mpasi natika so mwana nga Dieu donné agérer bango. Et puis na attention, nayebi yo mokonzi ya baminere, nayebi yo bien. Soki omeki na mwana nga, nasemisa mwana nga kosibo na lifuni, akoversion na monoko. Nayebisaki yango bien mpe nalobaka no maintes fois, imbécile, idiote, mwana mbwa. Obandaki obeta, kobeta, kobeta yango. Mama nazo est ce que nakoma kotema mpona koluka ye? Abimaka te na koti ya prison forcé, abimaka te. Ongo nazoriti ndimela ngai, nalukaka ye. Et puis natambolaka na bacameraman na nga, naza na kamera na mwa moke. Papa, lakisa kamera moke wana likwiti oyo natomoni. Kamera oyo eza uniquement mpo na video ya likako ya mundele na tubana makaku na ye. Nakutani frappe Gal Neftali, akamata toleka pian pian pian. Ale natina bana poto batali yango. Nakotambola na DSLR te, nakotambola na oyo likwiti. Yango nde osala makambo, natambolaka nango partout. Amonanaka te, abatami. Nakoki kokende kosala violation ya domicile te tant que nayebi mibeko. Soki nakutani na nzela na bar, oh, bakanga biso mbala eti tosamba te. Et puis nayebi ke atindi bana bapato basenga mpona olimbisa te, pardon, nakolimbisa ye te. So alobaki na tanki émission wana mpo eza Rendez-vous de Star, naosaka juste mosala na nga. So ofingi nga, na ofinga o, na ofinga makasi. So ofingi nga, na ofinga o. Jael alobaki nini? Jael alobi ye bango kutu bayebi yo te, bayebi yo te, bayebi mpe te. Moto oyo ozoloba ke abengaki yo Karine Mokonzi, azosengo pardon, eza mambo ya lokuta. Gael Neftalima Riti, totika na maboke dans les bons. Jael ntali makambo. Alobaka oyo otala émission. Natali émission yango te, me na oluka yango. Titre nga bakomaya nini boye? Nayebi te, nayebi. Na oluka yango. Jael, Jael. Abi jamais bango bakotina moto abondela bango, jamais. Jael, so osesanga baje, suka wana, suka wana. Jael, suka wana, blekso nzela te. Jael, suka wana. Me naloba no boye. Suka wana, suka wana. Ozokanga na mpe na poso oyeba nga te. Ntango osalaki film ya Vincent, film oyo yo soki Jael Show, soki omeki oloba biso be oyebi ngai te. Bana poto, boke na site ya La Voix du Peuple ya Vincent Chilouise. Théâtre oyo Duce le Parisien. Théâtre lisusu napesa no deux titres ya bandumba. Bobetana na film wana. Nana ajouaki na ngai ntango na théâtre, ajouaki nanu petit na ngai ya ndumba, ajouaki na film wana mwasi ya Duce, ayebi ndenge nazalaki. Bon, c'est tout à fait normal, ayebi nga te parce que ayebi vie na nga te. Wana vraiment ana raison, ayebi nga te mpo ayebi vie na nga te, amona nga. Mais soki ayebaki vie na nga, akoki koloba ke ayebi nga. Mais comme amonaka nga, asuka wana, asuka wana. Ngai likambo oyo nazoloba, na afinga likako mne butu butu mo, peut-être bato so ayokaka bien te, mpo afingaki nanu tout d'abord mama ya maître Mbata, afinga na Monique na biso. Yango nga baki na kofingaka ntina kobetaka ye. Mais Jael abi batika problème wana epa na ye. Ye mo azosa charge na makambo nyonso. Abandai na Ken Piana na Manike. Déjà Ken Piana asengi pardon ndenge alobi na émission nga te ndenge alobi. Ba Ken Piana eza lokuta. Ken asengi ba pardon, alingi na ye ba problème te, guerre oyo akoka. Bon, soki eza bon, kasi ake nozwa linete batinda ye mpe ba Ken Piana ti oyo moto moko baputa atinda ye bamanete, atindela ye Fifi Siwa, atindela ye Ken Piana, atindelaki mpe ye na kitambo pa docteur wana, abosanaka nkombo na ye. Bango bapesi manete, akende ozwa yango ti eza ba jeu ya ba loisir. Moni nga ba délire na bango, basome bango na bango wana, basala na ba délire na bango. Bamibali oyo alingi mobali wa bino mbolo, nga biloko nasala yango te. Nga na déjà na makambo nazalaka na makambo moko boye na vrai fofole. Bao basala makambo na loyenge, bafumi bango caméra, n'importe quoi. Mpo neti ngai nazosala effort, naluka numéro ya Gel, na obenga ye na bana Gel yo asali moto afingi nga, na obenga mpo basema bajete, na obenga mpo Gel so nalinga kosan charge ne trop te, mpo afinga mama Mbata te na tele miso, afinga Tendresse yo boye. Soki mami akosa charge su na makambo wana te, parce que honorable akosa charge su na makambo wana. Ya funi ya pradi libolo formol nyama masoko potopoto masoko nzela nzela ya prali kaka ya mundele. Bato bopekisanga tika kofinga ye, na oyoka bino su te. Donc bobenga, bopekisanga te, hein? Trop c'est trop. Atinda tu bana makaku wana kala te, bozwa bavideo ya bana makaku. Nga kaka na ye apoli, aokoka te, akoma ntina bato nyonso batianga na conférence na ye. Naza sere na ye. Soki obiki naza sere no, pourquoi bandaki makambo na télévision mpona ofinga bato? Nga asisaka bajete, nayebi nde babundaka. C'est surtout so aza na raison na nga ya na akende ngo bongo. Dede dede Bercy kuta abomaki moto, abimi, abomi ya biso Mbata. Bongo mpe so nabomi, na obima na nga ti. Et puis na mwasi na obima na ngai, nabanga te. Debla ate likolo na se esangana te, likolo na se esangana te. Rit moto alengisa yo te, bakima ya mbula ya mopepe te. Oyo ekoya eya. Biso nyonso toza bana Congo, biso toza bana bakonzi. Ozoyoka, moto akobangisa moto aza te. E ntango mwa moso matrice polo, matrice ezika ti okokufa, kosimba ta oata na mwana te, oza te na eloko baoteyo na mokili te. Et puis kala te, mama na yo azokufa na AVC. Mama ta pasi bozangi na bino na niveau ekomi, mama ovanda na église na poto. Quel dégât, souffrance, ngwaku, imbécile. Yo bandeko bazala na souci, bazala na affection na yo au moins te. Différence ezalaka entre yo na bango. Bango batangi, yo primairien nyama. Mwana botami na Likasi, villageoise nyama. Yo botami maternité nini? Ngai nabotami na maternité Centre Mère Enfant, hein? Na Croix Rouge. Nakomi na Kinshasa, eh? Natala école primaire na Saint Monique, eh? Na avenue Croix Rouge wana kaka, eh? Nakoli na Kindu numéro 62 dans la commune de Kinshasa, na coin de l'école. Nakoli wana, na bandi bango bitumba, naluka bitumba na commune ya Kinshasa, na Barumbu. Na bunda bitumba ya commune ya Kinshasa na Lingwala. Ngai oyo la sirène, ozomono keba oya eloko tomoni. Ovanda na Finazo wana, okozala na Beau Marché, ovanda na Beau Marché, ovanda na Finazo ti après direction de l'école Finazo ti. Nayaka wana chaque fois nga moko. Moninga makambo oyo, naza likita na mutu te, je suis seul. Mpo ntango ofingaki tanti oyo ya nga, ofingaki Monike oyo ya biso, ofingaki mpe nga. Donc bituma nabunda nga mo, nabunda na mutu te, nasani kopa mutu te. Mais ce qui est vrai, nakozala na baadversaire no nyonso baza kosapproche vers nga, nakozala na bango bien, nakolia na bango, nakomela na bango. Et puis tovandaka, tosekaka. Mais bana poto, kala te bosepela. Vous ne serez pas dessus. To ba guerre ezosila déjà. Guerre nasi napesaki mpo ntango azobondela nga na privé, na conférence batiaki pa ya Hervé Bila, nalobaki liboso 1, afukami, asengi mama Mbata pardon. 2, tour na nga, ntango asenga pardon, fa fukama, atie maboko na mutu. Ya misato, abenga comme naza na caméra na nga, nabeti ye, natie video wana na télévision, nani, na te, bato bamoni. Nayebi ke akoki kosala yango te. Comme akoki kosala yango te, partout oyo tokutana na ye, ayeba, amata, akita, na obeta ye, nakobeta ye mpenza ya solo, na kosala se blague te, na obeta ye comme ça ekoteya ye. Makambo ya libota, bato akota yango te. Nayebaka te azalaka attaché de presse ya Héritier ou bien attaché de presse ya Bercy to ye koma likangu ya Bercy. Idiote, libolo formal, nyama ngwaku, baosimi na lisoko pente na libolo. Yo okobana nani? Yo saka na ngai, naza na yo kaka ti oluki makambo na moto alukaka te. Bato mosusu akoma likambo ndenge osilaka te, ekosila te. Tanke nabeti ye nanu te, osila comment? Ata bato babosani ye, ata mama, ata bato babosani, bato bazala kosutuka, bamona tindum moto epeli. Ngai na bongo, et puis moto abatami aleki yo na mayele. Succès eza nango. Internet eza likambo boswani, boswani déjà un mois, boyebi bino. Bolala eza likambo ya liwa. Biso moto so nani Mbata kozongaka na ye te. Nga biso eza famille oyo ya Marie Misamu te, oyo akɔtaki na ebemba Marie, azwi, apublier Marie Misamu te. Biso te. Ngai oh, te mwana mwasi, lisoko mpuku oyo, nyama liso lifuni ya puku, otunaki te soki okotisa motu na makambo ya bato. Nakotika te, nakotika yo te, naza na yo. Yebango tia motu na olala, olala na tendresse, olamukaka na nga. Et puis continue kotinda bato na yo, baba na makaka kotinda na télévision, baloba biloba, esalanga kitoko. Benga bato barelation na mike mike ezanga gaz wana, babengaka nga, efortifie nga, emotive nga, epesa nga su force lisusu makasi. Nabanga nani? Nabangaka mutu moko, Nzambe oyo apesaka nga pema na bomoi, c'est tout. Take naza na raison na nga, nabanga nini? Bakafuna na leta tufine nyama ngwaku, yo kefunaka na leta. Ngai nazofinga yo likeko ya mundele, komi mama na yo ya bololo ya ndumba azwaka zemi no na likasi, aye aboti yo na likasi na mboka. Mama na yo azalaka kolambela basoda, ozwaka kuna na likasi nde mama na azwaka zemi na kindumba na ye. Comme mama na abota wana, koma likako ya mundele, kende oporte nga plainte. Ngam na tindo, vas-y, nyama villageoise. Merci beaucoup, Tendresse Dibinga. Tokomi presque na fin ya émission na biso à Rendez-vous des stars. Vraiment la yambela bino Tendresse Dibinga. Po Zaïre, Zaïre mikolo, Zaïre epela makasi. Eh, loko olingo pelisa Zaïre, nga pe na peliselo makasi. So fingi nga na fingo. Eh, nga na mama Rita ba boma Nzambe. Ya oloba botika esa eloko te. Te so finga na fingo. Tendresse Dibinga, mot de la fin na yo, et puis bambote na bafani na yo nyonso oyo balingaka Tendresse Dibinga. En tout cas, bafani na nga, bolingaka nde boliyebeli nga, na ochange te. Nga Tendresse la Sirène, naza artiste comédienne, nakotikalaka kozala, naza chroniqueuse na chronifoite, naza chronique. Opesanga, je m'en fiche, elongola ngai eloko te. En tout cas, bozala kaka bongo. Soki olingi nga te, je m'en fous, esangani, esanga mpenza nini? Ti yoka yo olingi nonga te, esangani, bomikinza bwa banili. Soki olingi nga te, elobelanga elo te, elobelanga elo te. Jésus kutu mwana Nzambe, bato tu baboya ye, nayaki mwana Nzambe. Ebongo soki yo boyi nonga, elongolanga te. Nga naza apôtre Paul. Mama, toke na Bible, natangaka Bible, toke na Bible. Apôtre Paul alobaki boye: soki ake koteya bato, akoti epesa baza bamiyibi, amikomisa mpe lokola moyibi. Ngai na minute oyo nakei mpa bamakaku, na mikomisi lokola makaku oyo aza na force koleka bango. Ozo comprendre na sens wana? Témoin de jour. Oui, namemi bango na liloba mpo balingi bameka na ngai, nakende na bango bongo nyemba bembesi, bamakaku, bana mbwa, nyama mwana oyo zemi ne ekota na mboka, abotami na mboka. Yo mpenza nde eza so toye na maternité ya Kinshasa, na maternité nde obotama. Mpo nga kala te, bato bazwa bavideo, bazwa télé réalité na maternité babotanga ngai. Na bomba age te, nazala na lingwele te, boyebake na bomba age te. Tokende maternité, balakisa mpe na heure ngai nabotamaki, na jour, et puis nakende na quartier oyo ngai nakoleli, nakende kuna. Baekole nga natangi na bandi première na Sainte Monique, en face hôpital nabotamaki. Première secondaire natangi na Chiteku. Bana Kin oyo, bana Poto to bakenda bavoyage, babi école Chiteku. Deuxième natangi na Fatima, troisième natanga na Sion, ntina yo ozwa diplôme d'état na nga. Donc baekole to na olakisa ngo na télévision, bakomona. Et maintenant ye mpe asala yango. Moto akoli ekole na ye eza la zamba, badévierge mpe manzaka. Yoka nzela mabe, badévierge mpe manzaka. Manzaka, mbote place ozali. Professeur na bango Werrason. Okotisa Wera na makambo. Napesi kasi professeur na bango, kasi na ndenge nini? Ntango ye azoyemba, balingi bake classe ya professeur, akende barépétition ya Wera. Ayoka ne Wera ntango asala misala, aosala boulot na ye mpo atangisaka bana na ye. So ere wana ye akende kovanda kuna, badévierge mpa manzaka. Kaka na moma wana toi manzaka abwakisi, amoni faux petit lizeze, mai mai potopoto, asuti ye. Ya Jaki mpe azwi na ye katula ngiangi, akatuli ngiangi na ye mba, azwa mpe naza na jemi ezabi. E yo mwasi asoni na mwana libebi, mwana oyo mama nabota ye, makidi tata na ezalaki na infection pembeni nanga te. Katuka longwa kese na mazemi na mosika, akudi yenge na zemi, akaza zemi na kozongisa libala esimbi mpe te. Amoniki azokende 8 mois, eh, oh, deve etikaki mbongo mpo na bota. Docteur mo apesa docteur na 250 $ ya kosengasenga kaka mpo baninga basangisi, apesi ye, bakelongole, bakesele héritage ya système ya Théobald. Théobald babanda na koboma mwana na libumu, babomi mwana, babutu baforce mwana be, mwana do, mwana kufi, mwana boya kobima, mwana akomi kopole na libumu. Yango esalaki balongole matrice na batrompe nyonso. Mo makobota na vie na ye eza te. Soki lokuta aleka, alobaki ngo, alobi na kosi mpo ayebaki na palmarès ya vie nyonso nde akomi to te. Nayebi nini abotama na likasi elekele te, ebi nayebi maternité abotama. Maternité eza moins cher na maternité nyonso ya likasi ya oyo ya botama. Tala degré nyonso na bomoi ezaka ya mabe, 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 mabe. En tout cas, mbote na baoyo nyonso balingaka ngai. En tout cas, lelo natanga komba bato te, natanga komba motu moko azolatisa ngai mikolo oyo bayama moto kaka na bayama moto ya kosamba eza te. Gode style froid, donc va na ngwende na sima maesi, sima maesi, jansi maesi, la femme légitime, va nao Grâce Nyumba, va na yo nani lisusu eh, la canne à sucre, vanda na yo. Belinda Munu, fanda na yo. Merci na mpo ya minga na émission na yo. Numéro na nga eza +243 89 96 25 430, +243 89 96 25 430. Compte Facebook na Tendresse Dibinga. Soko finga, nakofinga yo. Bolembi bobenga, surtout bobenga nga, bomotive ngai mpe esanga be, botyangaka, boyoka, bokotosa etanke état major alobi botosa. Merci beaucoup. J'espère que vous avez vraiment belé ya kolanda émission Rendez-vous des stars. Hein? Toujours na Darling Love na bino ye. Moi ça ndumba la bino. Mikolo ku Darling Love te, moi ça ndumba la bino. Pas za ndumba, c'est que faut za na ba qualité nyonso bien. Eh, po ndumba pena bo poza ndumba ya bien, po degré ki ndumba nga azali na mopono internet. C'est que naza bien. Po so nazali mabe bo metiti ma otia caméra liboso na nga te. C'est que na kitoko yango na ndumba. Na otika mobali no te. Naoloba na TV, toza na TV, combien de personnes baotala nga na Congo Check Check? Mpo na otika mobali na otiko te, tobeta na ntina suka. So ayeki na ozwa zemi, nayebisi yo na obota mwana na opesa kombo e ofinga nga. Nga mama na nga babala ye, oloba nga nyinyinyinyi, basa poto balingaka te. Je m'en fous de basa poto. Mponi boye ko bolingi kolobisa moto aza mposa oloba te. Okomisi nga nde star, opublie nga, okomisi nga star makasi. Amonaka se olinga oza na mutaka na nga mpo publie nga. Elo ezangaki yo kaka nde yango wana ozwa na mutaka na nga wa imbécile. Boni buzoba boye ko bino bokoma omona nini? Journaliste ndumba, journaliste ndumba, kindumba ya mabe, un métier, un métier, kindumba ya mabe. Soki bolongola mobali no mampuya te, na ntina mobali no alanda nga te. Naolongole mampuya bien, yango akangami na nga. Yo olongole mampuya bien te. E yekola na kolongole mampuya, yekola olongole mampuya. Na kinta nde naza natinda yo te. Ozala banduta, ozala so mpe ndenge nini, ozala soki mabele elemba so mpe ndenge nini, natinda yo te. Eh. Natinda yo te to bakofinga nga te. So ofinga na ofinga makasi. Eh, ya mama no moko omoni nde nazongiselaki yo. Eh, so nalongolaki yo vraiment na Facebook na nga, parce que bato na nga babengai nga ebele makasi. Olobaki nga azaka eme te, okosi. 4 ans na internet, 4 ans na internet, nayebi mbula nasombelamba na Kini te. Bana basi ba mibali bapesa nga. Yo loba nga aza aime te. Otie mpe ovanda so mpe na France. Nga na problème no. Eh. Ofanda so na Bandundu ya France so mpe wapi yango wana oyo oloba oyo oloba oyo oloba nini? Basekaka kaka eh, basalaka nde basalaka ye. Eh. Tokosabula na bien. Na otika mobali no te. Ngama na etili forbo. Eh, eloko te. Moni mpo na otike te. Ngai na obenga ye na kombo na ye te, kombo oyo olobaki ke nakoka kobenga ye kombo te, naboyi. Ngai abengaki ye na kombo ne mama ne na papa ne babota ye te. En tant que mwasi na ye nde nalongolaki ye mampuya bien. Nalobisaki ye makasi na sa mampuya. Yango napesa ye kombo papa mokonzi. To bokokoma te. Eh, oyebi abenga nga la canon po ani komba la canon nazwa yango wapi? Mobali no nde moto apesa nga. Nasa bilengi. Ah. La canon, je te baptise. Eh, la canon. Oye mo aganga la canona. La canona wa. Kano tina kati. Na koti yango na koe. Tosaka bongo nde tolingaka ye. Eh, na finga mina makasi. Lona ben abwaka mutu te parce que na na kanda. Hein? Merci encore na mon boss. Mon boss ba excuse vraiment belé. Mpo nalingaka te. Nalingaka te. Hein? Moto asalir ngai. So salir ngai. So omemi ngai na ndenge bato ya mayele toke na ndenge bato ya mayele. Mpo nayebi ke bato ebele bakoloba, eh tomonaki mwa malamu na mwa malamu te na vrai mwana mabe. Surtout kasi nakomi na niveau moto afinga mama na nga kapinga oyo wapi eh mama na nga depuis papa biso akufi nano namona ye na mobali te, azalaka toujours na ndako na ye. Toboya meme kuta asala ba voyage, tolingaka te azala na ndako neti biso tozosala mosala, toluka mbongo mpo tolesa ye. Mama nini yo oloba eh na osala tele réalité, bomona mama na mama malonga ya mupende etonda ya mwasi ya mbinga, mwasi ya bien yo na we oyo yo mama esali nga kutu bio reconnaître ke nazala na mama, obenga mama na nga ndumba seka mwasi kitoko, reconnaître yango. Merci beaucoup. Et puis bloquer nga. Bloquer nga. Eh. Bloquer osenga demande na bipwani. Osenga demande d'ami pourquoi? Magi Makalamba. Osenga demande na bi pourquoi? Poto sola nini? Omoi fo tokendaki ti sikoyo natindeli yo bloke nga mpo so bloke nga te nofinga basali te mpo nga naa nanga vrai impoli oyo aleki na nga masha mumenu kotuka tujimini watapatapa biebe donc ntongo ofingi ye omanke respect na olinga yo te bloke nga à l'immédiat soki otala émission. Merci beaucoup bambote ebele vraiment na mon boss, mon patron papa Sibu Mutombo depuis Allemagne. Malgré tout babi ba émission na Congo check check etalama te eh la sekio pardon 4 heures internet so na banda otala te mais sina tika eh nga ndumba eh nzambe nga kuta esanga mutu ya pasi eloko ne oh ya nabenge na kombo wana te, yo ozoluka nabenge, nakobenga toujours papa mokonzi. Ye apesanga laka nona, nalongwa rit nakoma laka nona, ngai napesa ye papa mokonzi mpo akonza makambo nyonso yango wana. Merci encore na mon réalisateur Meti Tima oyo azosala ke toujours bomona ba émission kitoko boye eh, na kati ya Congo Check Check TV eh, merci na yo papa merci encore na cœur sensible eh. Merci pour na ba appel na yo puis ba conseil na yo vraiment ma grande sœur chérie nga sola na basa mabala basi oyo ozoloba balinga nga na te, baza balizeze ya poto kuna, bango nde baolinga nga te, baye baolongola mibali na bango bamampuya bien te, yango baolinga nga te. Nga kopera na basa mabala cœur sensible mwasa libala mama dongo ma mwasa libala o explique nga nini prête color mwasa libala na okende wapi oza loko te bon mosusu baboye ko. Merci beaucoup, tomonani ba check check ebele, bosabone bosabone esala bien makasi check. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.